notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga, 16 mm. Papa, na Kevin, hein, agence 16. J'étais à Mila, Bazapo, Katessa, Kokola. Toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. Il y a les lobes qui que tout ça, qui sont dans le Congo, dans le Bauti et pas Kolo, c'est-à-dire et pas au Akela Bioso. Biso tout ça, bana ya tata Kimbangu, bana ya mama Nkipa Mvita, bana ya mama Nzinga, ya ba koko na biso o ba bundela Congo depuis kala. Ba o nyoso ba bundela biso na Congo. Biso tuza bana o ya bango. Boyibi bandeko nalinga koloba moto azoba azalakati. Moto isengeli akolisa o ya ebongo, moto isengeli azala mayele. Poti atako ba, ba beleli ozoba, ifo bongo esala. Mais pour nini, oyo azolo baka nanga na zazoba. Pour nini, ba oyo balobinde boye. Boye bi, biso tangbo susu tuzala kaka bato oyo, ba koma lokola, bana oyo bakangeli na kati ya boloko. Mayele nyoso oyo zalaki ya biso, mindele siko balongoli oya bango. Boye bi na oyo bayaka na ebandeli mindele o bayaka ipana biso mingi mingi bango o wana bayaka na ba na groupe o ya ba ba bengi ba missionnaire. Deja il faut boye ba ke missionnaire ezalaka ba sali nzambe te ba missionnaire bango o wana misusu na lo na bango o wana misusu bazalaka ba teki ba miteki jamba na poto, misisu bazalaka na bango ba grand brigand na poto, ba misusu ba magicien, misala ebele ebele ya mabe bala osala awa. Bazwaki bato o bazalaki lokola bato ya mobulu, bazalaki na kati ya ba prison mingi na bango, ya moto moko siko amema bango, bakenda na Afrika, basala oyo nyoso but na bango ezalaki ba reconquérir mabele o ya biso Afrika. Principalement, tant ba moni mabele ya Afrika, ba tali Congo ba moni e o mabele to kokoti kango bongo te na yango wana bo moni o ba bengi Leopold II yina na koma kutu ata na Congo te me atinda ka o ya ye moto po ba salela mabe na Congo bo moni lelo esika to komi ba koti sabiso na lingina résumé ka vite faire brièvement ce que j'ai envie de dire c'est que très cher football amuka ba ndeko nangai c'est vrai, et ça la passe, quand elle attend moussousou, bamboka, oya biso, ndengeza, tango ko bimaka na bamboka, oya biso, zo monaka bamboka, ya mindele, oba bengi, mindele, qui ne veut rien dire en même temps, mais, bon, moni, poso ya bato oana, na biso, ezande mon côté. Bon, ya ko lobananga, tuzaka ndenge moko pote, makila, ezakaka, couleur moko, eza rouge. Mais, tata mama bandeko makila ata etaba ezala peka rouge touti kozala bataba touzala bato o baza penza na conscience touti kozala ce qu'on appelle des moutons to landa kaka o ba bengi poso e mindele o bazulinga ko sala epa na biso pote mondele ya linga ki a mi komisa model epa na biso na yango na bomoni ataki biso lokola ba subordonné na ye ye akoma model donc mondele. Tata mama bandeko, totala na kati na biso, totala oya biso bana, tozobota ka bana po tutika bango na mabe na pasi te, totala oya biso bana nini oya malonga, tuko tikela bana oya biso, po lobi lobi ya bango, lobi na bango ezala malamo, po te bana oya biso, ni bango nde bakoko sala seki Congo ekenda na maboko. Totalement na maboko ya ba chinois te po ba chinois pe bango ba yakaki na mabeli po ba
konza biso bazwa oya biso Congo lokola ba mindele oba bengi poso pembe ba salaka bomoni makambo ebele le kaka na bamboka na biso biso tantu zotala kaka tuzo kindaka na ba eglise ya kosambelaka bango ba mindele bazo sambelaka te bango bazo lukaka kozwa mabele oya Congo Adele mabele ya Congo ekoma ya ba occidentaux bazo ango deja tata mama bandeko lelo ba chino makambo tozo mona kana ya ba corona virus ebandi pana bango pote ifale ba pesa pe makila mingi bomoni kozwa première place mondiale za la kapamba te donc bango o wana makambo tozo sala maka ifo tozo la conscient tozo la vraiment tozo la tension à ce que makambo ezo le kaka to yeba nini pinza esengeli to sala to tala bandeko na biso o ba bimakala ezala na ton esclavagisme surtout ki na ba île ou ben na ba amérique na ba île to ki ata na ba poto o kaka to muna bandeko na o bandeko ya suka ba memaka na ba portugal ya ba indo kaka bandeko na biso ndenge ba vandaka ezaka lokola ndenge to za na afrique O bazana ba il soki boki na ba Guadeloupe na ba Martinique na ba Guyane boko ba il tu owana na ba la Réunion boko muna ba ndeko na biso ba kuna ndenge ba vandaka izaka lokola to zalaka na Afrique mais pote iza normal vous savez pourquoi o ba la koyaka na Afrique na kala iza la ba magicien o ba kotsa lokola no religion ngoyo nzambe azaka na mwana moko mama yeyo Saint-Esprit boyina boy bangwana ba kotsa biso na esprit wana ba dama biso sur le pion ba beta biso na ba esprit ba kota na kati ya makila o ya biso siko ba bongola ba sala makambo ya mabeba magicien o wana biso siko to koma ko landa kama be o wana na yangwa bomoni ezala na Afrique ezala na ba île et pa bande ko na biso ba kenda depuis kala tango bozo mona ndenge bazo vivre so boki boko mona ezaka lokola biso na Afrique na makambo ya kosala na ndenge ya kosala na tango mosusu ndenge ya kolamba oya biso potolia ezaka à peu près ndenge moko ça signifie quoi c'est parce que nous sommes tous dans la même prison et cette prison a été créée et divisée en différentes cellules et dans ces cellules là eza bango moto bazo konzaka biso ba mindele tata mama to lamuka tout à la biso siko to bimata na prison ndenge tozoyeba makambo boye tobima mpenza na kati ya prison o wana bandeko oya biso toyebisa bango bobima boyaka na biso tobima na prison o wana bomoni bana oya biso la jeunesse actuelle lobi fo bazala bato bato lokumu pour que bazala bato lokumu il faut pas batika la susu na prison o wana c'est pour ça tozo salaka tant mosusu to kabola na bino mwa ma oyezo yakaka na moto Botala na bamboka na biso, botala bandeko o bazo lobela biso na bateli, botala bandeko bino moko botala. Ezo lobela na bino rien. Bandeko belé so baye bazo loba ba oyo bayebi o ba moni ta mosusu bo moni bazo mona ba onka bazo sika. Botala physiquement mututi, botala o ezana kati na ye. Eza nini? O ezana kati na ye alinga lobela biso nde nini? Pomoni oyo alobelaka makambo ya kimbangu na mama o tata mususu alobela makambo ya kimbangu me ba ndire bazo bombaka makambo misusu ya tata kimbangu na banzi ke il faut tout ça makasi tutumbola kombo ya tata kimbangu ba mindele ba bombela biso kombo o wana pote kombo ya tata kimbangu eza penza makasi kombo ya tata kimbangu rien que kombo ba bangaka ba bombela biso kombo ya kimbangu na yango tokotala bandeko na biso na Congo o bayaka kolobela kombo ya tata kimbangu makambo ya tata kimbangu Isaya bayindo banso boyibisa oyo sengeli bayindo bayeba na yango biso na mamuke oyo tozoyebaka tozotalaka na oyo ezokotaka na kati na biso tolingi totombola kombo oyo ya tata kimbangu pote kombo ya tata kimbangu eza vie oya biso bayindo lo lelo ti lobi na yango bandeko na lingina tonda bino na esika oyo pote makambo ko lobaiza ebeli ya lelo na suki awa
lobi lobi toko partagé toko sala pe moi émission to moi vidéo mususu pour te expliquer bino oyo ya tata kimbangu oyo esengili biso tuto yeba to tombo la tata kimbangu na kombo ya nzambe oya biso asala nyoso matondo. Voici votre dimension, les Congolais, voici votre agence, avec ingénieur Toto Mwinga, c'est Philimène, papa, na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Kateza, Kokola, toujours imité, mais jamais égal.